Fatshi Beton. Mokonzi ya mboka asalela biso eloko ya liboso nano tosenga epai na ye mpo tozala na courage ya komela so eloko oyo te, atia vie sociale na mboka, adiminue dollar, makambo na biso elekaka bien mpo tozongela vivre bien nde tondo vivre ba 2013 na ntango ya ex président Kabila nde tobandaka kosimba mwa ba 20 000 ba 30 000 na ba journée. Na ntango ya Felix Tshisekedi tokomaka kosimba ba 500 ba 1000 francs. Nabandaki komela bombe mais namelaka lisusu te. Pona nini omelaka lisusu te? Po esalaki nga mabe makasi, eza eloko moko mabe makasi, e detruire biso biloko ya kati. Nde tomelaka yango bongo sentiment nango. Tika eloko oyo eza faux eloko oyo da 6 ans yango sixième annee yango namelaka eloko oyo donc na oblige natika yango esenga sikoyo ba mbongo ebele ebele na verse quelque chose na palin po nabimaka bimaka te nasalela mwa ba 2000 2000 2000 2000 po nazala na ndako po natika. Namelaka bombe. Mais yo oza propre boye osokola. Nasokola. Elingaka mai te eloko yango. Eh, elingaka mai te na bato nango. Tomela yango plaisir tozwaka na bombe kaka yango wana sentiment nango na kwiti nango nde elalisaka mais pour l'instant ngai amelaka na ngai esu te yango omoni nakondi boye naola. Catalyseur wana eutaka na ba tuyau d'echappement ya mutuka soki euti ndeti ba Dubai, Boma, mutuka oyo eza nanu sika nde sikoyo catalyseur wana ebimaka wana soki ebimi wana apres bato batekelaka biso ba bord basali sali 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 ba nini ba solution ba kisi ba vitamine ba nini ba nini ba melange apres bakangisi kangisi na ba chasse baotekela biso. Nga mona na kati ya ba conscience na ngai ezosala oyo ezali dernière semaine na ngai naotika eh, nazotika yango bato ebele bazolobaloba bato ebele bazotiesa ngai ngai ata beau garçon naobebisa vie na ngai boye mpo nini ebele bazotiesa ngai makasi. Eloko nini etikisa yo boye? Nga moko po eza mabe chez biso pe balobi bato ya quartier pe balobi yango natia na se. Point de vue na bango baza baleki oyo ya biso pa omela biloko moko ezosala bien te, tozomona ngo na ba image et tout consort. Voilà pourquoi lokola ba baleki na ngai natuna bango motivation na bango eza nini, eloko nini ezopousser bango à ce que bamela eloko oyo ezonuire banzoto na bango. Alors qu'est-ce qu'il faut po batika komela yango? Donc voilà, naza na bandeko na ngai nde nazotuna bango d'abord bakombo. Présentez-vous. Bonjour. Bonjour. Kombo nani? Marc. Marc, oza bien? Naza bien, mais corps edérange nga. Obeli nini? Malaria. Malaria? Tu penses que eza malaria? Oui. Okendaki komona médecin, alobi malaria? Non te, non te, nakenda ba médecin. Yo baya bombe? Te, natika. Yo tika obaye bombe, obanda omela? Nabanda omela mais natika. Eloko nini etikisa yo bombe? Nga moko po eza mabe chez biso mpe balobi bato ya quartier mpe balobi yango natia na se. Ça c'est bien, mais yo ozala mwana musicien, ozalaki ozala mwana musicien, yo oza mwana Yoto Star te? Mwana Yoto Star. Ozalaki musicien ya Oyebi te. Ça c'est bien, très bien. Bonjour. Bonjour. Kombo nani? Exaucé Kindoki. Exaucé Kindoki. Oui. Yo oza mwana famille Kindoki? Naa na famille Kindoki. Très bien. Papa no aza wapi? Papa na ngai na Londres. Ozala na mama? Naka na mama na Kitambo na quartier Itimiri, avenue Kindu. Omelaka bombe? Nabandaki komela bombe, mais namelaka lisusu te. Mpona nini omelaka lisusu te? Mpo esalaki nga mabe makasi, eza eloko moko mabe makasi, edétruire biso biloko ya kati. Nde tomelaka yango bongo, sentiment na ngo tomela yango, plaisir tozwaka na bombe kaka yango wana, sentiment nango na kwiti nango nde elalisaka. Mais pour l'instant ngai amelaka na ngai esusu te. Yango omoni nakondi boye, naolandela bakisi na batonga. Yango boyi na obombe? Yango naboya yango. Tiki yango ti libela? Ti libela, nakomela yango esu. Apa bombele oyo nini ya kwiti oyo omelaka? Namelaka na nga Castel Turbo. Diamba te? Noa na tafara noa mpe na tafara na nga, mais cigarette te. Mpona nini diamba, leki na nga? Yo monaka te ke bamilingana mpe ekotaka na kati bapoumon, edétruisaka nzoto? Mais namelaka na nga batia miliki. Bayebisa nga soki omela trop diamba, faut liaka trop miliki ya poussière ya pamba. Nasala yango comme séance roi ya malade. Mais yo sikoyo oza na papa na Londres, papa na akipako te? Papa na nga aza na Londres, avoyagé le 4 juin 2018, asali 3 ans depuis voyager. Azwi kuna mosala te depuis voyage, ata 50 francs na ye ekatana, namona yango nanu te. Est-ce yango ekopusa mpenza omela babombe, obanda obanda omela badiamba, omela n'importe quoi, biloko nyonso epesaka kwiti mpenza? Yango epusanga na makambo wana, na bakanda vie, na bamakambo toomona na quartier, makambo toomona na mokili. Quartier neti nini omonaka? Quartier Kaintex, Timberi, oyo oki babengaka Kaintex. Nani apusa yo mpena obanda omela bombe? Entourage. Bamaster? Bamaster. E bon, omela yo mpo ozwi sentiment omela yango? Babiya ya meke eloko kwiti oyo eza bien, kwiti moko ya sika, osepela nango fort. Okwiti yango combien? Okwiti yango 2000. Nayebi ngai naa na ngai na 2000 te. O te, yo tya 1000 francs, ngai mpe nabakisa 1000 francs, tozwa moko tomela biso mbale. Nale mpe na 1000 francs, nabimisi 1000 francs na tie. Camarade oyo mpe toalai ne mpe atie 1000 francs. Nzoka ye deya banda ye deya komela, asali nde basalaka. Basalaka ndeni? Ngai atie mpe na vitre mo boye lokola bavitre, bavitre oyo batiaka na bamaison, bavitre ebukana. Paloli yango na libanga, eyindi, ekomi mwindu. Apangusi yango, asopi yango na kati, azwi ekota pene ebele makasi te, yaka lokwa mbuma moko ya moke boye na kati ya sachet. Azwi, atia yango na vitre, azwi, atie na kisi moko batekaka na pharmacie, C4 tya foi ye nakoma monene, C4. Kisi wana atia yango mibale, afini yango, ekomi poussière. Aniki yango, asangisi na yango, akaboli deline, azwi ya ye, atie, ameli, atie na zolo, abendi. Ayebisi nga ta nde bamelaka, atie na zolo, abendi. Nayese e nga na okoka te. Abi te, okoka, benda ndenge abendi. Nayese epesa kasi. Atieli nga mpe, abi tombola mutu, natomboli mutu, abi tia na zolo, natie na zolo, abi benda, nabendi. Ere nabendi, nayoki mama mutu pasi, nayoki mama mutu pasi. Nayese e eloko yango nameli esali nga mutu pasi, na sentir ekomi lokola ti na cerveau. Oso ovandi moke, oyoka pasi wana ekita na bino. Oyoka sikoyo kwiti yango ndenge nini? Oyo mpo oyoka kwiti wana, faut bakisa lisusu Monte Carlo, mwa diamba, nde oyoka kwiti nango. Nde mpe toke, toke mpe tosengi, toshoke, bakabeli biso mwa 1000 francs, topeye Monte Carlo 500, diamba 500, tomeli. Jour wana, sœur na ngai, nayebisa yo, na biloko balamba na ndako nalia te. Na moto akotisa nga na chambre nalala, nayeba elongi nete ti lelo. Na se trouva esu te, naomiyeba lisusu te. Première fois nga namela yango bongo, yango wana oyo yanga na ya koloba, yango wana, sœur na ngai. Leki na ngai, nde ozwi décision kotika pene, otiki libela? Aya, natiki libela. Oyebi ke da baoyemba banzembo, l'État déjà azwi baprécaution ya kokanga bato nyonso, bajeune nyonso baomela bombe. Natalaki yango mpe na l'émission de débat, nde président Fatshi alobi: général, ozosala nini? Owelele kaka kokanga bana, otika otinda bango kanyama kasese. Jeunesse ezokufa, babi bazomela eloko moko ya poussière ebimaka na mituka, so catalyseur. Solution nini ozwi mpona bana wana oyo tu bakomona jeune? Babi soki oza sali te to olati propre te, bamoni yo suki sali te, pexi nkanga esekamelaka bombe. Bamoni jeune aotambola na nzela, azolalalala, azondimandima. Kanga ye seke amelaka bino pe kosokola eh? Makasi na posa basi posa basi okipe ko mwasi ata mwasi atikali mutakala oyebiseli ata bilamba akende. Ozwa pe baninga mosusu yaya mbote resentaka nini ya komelaka bombe? Ser nga baya bombe po kaka na baye kaka nga mela na nga bombe tika na baye kaka mais faut totika ngo eloko mabe. Sentiment nini oyokaka ya komela yango? Po epesaka nga pongi. Ya pongi wana esalaka est ce que botelema esika moko bozo kweya te? Te kokweya te nga soki na meli yango après nake na nga nalali nga namela yango kaka na meli après nake epa biso nalali. Kwiti na yango esalaka combien de temps? Ah sia soki omeli ndeti moko esali eloko te soki omeli yango mibale misato epesi yo pikaso après opike obandi opike kwiti na. Bateka yango combien? Ah etekama nango ba 2000 francs ba place misusu 2500 ba place misusu 2200. Sikoyo mbongo wana nionso bino bosalaka te boa na esika bokendaka bozwaka mbongo te bozwaka ba 7500 wana ndenge nini po bosangisa coop? Esala nde tokota na vie wana soki ema nango ebeti yo soki omeli yango te mayi ya miso ebanda obima bima yo libumu eleka yo omona sikoyo osala nini okota na ndaku na bino soki omoni eloko oyibi oke oteki omeli yango to tokoma kosenga senga na ba nzela po tozwa kaka mbongo tomela bombe. Mais boliaka quand meme. Ah kolia ndeti nga ekimisaka nga appetit ya kolia ekimisaka nga appetit ya kolia. Mais est ce que yango pe mutu esalaka ce que bolinga bosokola te boya. Te sia ba oyo basokolaka te baza neti neti nga nasokolaka na nga nasokolaka na nga chaque jour okoki kosokola na journee deux fois te nasokolaka na nga kaka journee une fois esili. Eloko nini peuple congolais l'etat en fait congolais akoki kosala pour à ce que botika vie ya bombe. Po biso neti ngai natika vie ya bombe nazonga nde classe nazonga classe. Okata classe na age nini? Nga nakati classe kaka annee passee awa na cinquième. Na cinquième des humanités? Oui. Donc soki lelo mbongo mutu a soutenir yo ozonga ntshika akomisi yo ozonga ntshika? Nazonga classe. Otanga penza? Natanga vraiment natika yango nionso. Oza ba parents? Ah papa akufa mais maman azali. Maman azali. Maman atekaka? Maman atekaka te. Asala eloko te avanda kaka na Maman asala musala moko abanda kosala mikolo asala lisusu te nde a voyageaki akende Angola biso kaka nde totikala awa bana na bana. Ah ok mais ba yano pe basalaka? Te. Bapekisaka yo makambo ya bombe wana? Bapekisaka ngai. Mais ti lelo obayaka? Ti lelo namelaka na ngai mais nao penser natika yango. Très bien leki na nga. Soki ozangi 100 francs oleki ata epa soeur na yo mais nalingi mamba bombe te. Nayoki sia. Ba cigarette eza mabe meme soki otali na carton ya cigarette bakoma c'est prejudiciable à la sante donc komela yango mingi eko nuire yo eboma yo nzoto hein boza baleki na biso tolingaka tomonaka bino mais ndenge l'etat azui likanisi ya kokangaka batu ba jeunes nionso baomela bombe. Te kokanga bongo eya nango litomba moko te kotinda biso kuna ba misusu baokufa eya eloko moko boye balukela biso nde ba misala moko boye ata kaka na ville ya Kinshasa awa ba classe ba nini tosala ndeti biso na ba classe tokomi nango ya ofele eza te eza esenga mbongo. Ngai me nakomi omela bombe tango na kati classe na kenda sous classe te nakomi via libanda libanda na entourage ya bayaya nde nakomi omela bombe soki papa biso azalaki en vie ti lelo mais bombe nayebi te na ngai amela yango pe te na ngai concentre classe na nga. Merci mon frère topusana epa ndeko na biso ya mobali bonjour. Bonjour grande sœur. Boni. Kimia eza nango grande sœur na ngai. Tango ozo lala lala ba pongi boye to kosala émission. Sœur na lala na matanga fatigue nde ba pongi yango nde ezo landa ngai. Ba ebombe te. Te ebombe te sœur na ngai ebombe te. Te to melaka dejà. Sœur na ngai nde boye na melaka mais na luka nazwa nde décision na tika ngo. Eza eloko mabe ezo bebisa ba jeunes sœur na ngai. Nao tika eloko oyo eza faux eloko oyo da 6 ans yango sixième annee yango na melaka eloko oyo donc na oblige na tika yango esenga sikoyo ba mbongo ebele ebele na verse quelque chose na palin po na bimaka bimaka te na salela mwa ba 2000 2000 2000 2000 po nazala na ndaku po na tika bon si oyebi leki no ndenge nazalaka ata nde nakoma boye lelo po na bombe. Omona te nga mona obebisa vie na ngai. Donc olinga te nabebisa vie na ngai, na arrete ba vie oyo. Bombe wana ebele baza na sa mabele likolo ya bombe. Ya solo oblige. Donc to confirme yango na na masa na biso moko Josue Muteba na Equateur. Abandaka komela yango, azwa idee ya kotika yango. Chez bango ba ba profita na sima ya kotika bombe wana nde balia ye akufa kaka pona bombe. Ozwa yango wapi catalyseur wana ewutaka wapi vraiment? Catalyseur wana ewutaka na ba tuyau d'echappement ya mutuka soki ewuti ndeti ba Dubai, Boma, mutuka oyo eza nanu sika nde sikoyo catalyseur wana ebimaka wana, soki ebimi wana apres batu oyo batekelaka biso ba bord basali sali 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 ba nini ba solution ba kisi ba vitamine ba nini ba nini ba melanger apres bakangisi kangisi na ba chasse baotekela biso 2200 ba place mosusu 2500 ndeti boye depuis ntongo nano te na meli yango naoko nde naobela nde na oblige fo naluka 2500 nabetabeta motu naluka 2500 namela yango mpo ekatanga kema. Na miso na na manque na sentir nde na boye kuna oka malili eloko e déranger ngai esili kisi mobimba yango wana se ya deja eloko tomesana nango nabayaka yango e nalingaka mpe te etilize ngai bakangi yo lelo mpo omelaka Bon nionso wana natika wana maboko ya nzambe operation oyo ti eleka nzambe atia nga kaka loboko nga moko pe nakozala eveil sœur na ngai ngai dejà nabeta dejà prison mbala moko nakolinga lisusu te nakende na place ya pasi makasi naniokola ba parents na nga nga moko nakoma na keba keba makambo na nga ebele drink na ngai nionso tout namosana kaka kaka na kati ya lupangu na biso so esengi yo diamba cigarette nabimi na avenue navandi naomela diamba cigarette Oh bomi na koti na ndako na beti yango chaud na meli na bimi libanda na bayi na ngai diamba na ngai cigarette na ngai ngai oyo ba vie ya kotambola kosengaka sengaka nazalaka nango te nalingaka na ba jeu wana te certes nde toza awa charge nde ngai baron ngai nde charge. Nzuku mayi bonjour. Bonjour ya divine. Hormis euh, diamba osimbaka machette te? Te nga simba machette te. Oh mi bombe aussi mama oza kuluna te c'est ça. Ah. Luka bombe apa makuluna te. Biso mela na biso ka drink wana toyibaka te eperdisa biso osengaka soki eza motema malamu toza biso ya mwa bien nde opesa biso totiki na biso yo oleki na soki po ebe eza te totika yo mpe kende na oleka na yo merci topesa yo merci na butu na mutu wana balar na ye bokanga ye te soza na se ya badrink ya bombe Jamais na sala tosenga ye se oboyi totiki vraiment kende na bakwiti na okende na yo esala ce que bokoma omela bombe yo komomela bombe se nga banda omela bombe natika natikaka mais entourage kaka bamasa boyoka nanu te bino bato bandalo abiasa na banda komela bombe mais entourage oyo kaka tozala nango awa na bacamarade Nde ba karma nde eloko esalaki ke nazongela yango mpe da natika yango entourage ne ya ba masa. Yo lobi lobi ozalaki KO petit na ngai nga mona moni yo KO petit na ngo okoka tokomi kaka boye nalingaki kozwa yo image te po oza petit na ngai nakotia yango na internet te eza soni mais ozo continuer na bombe pona nini? Nga namela bombe pona na souci papa na ngai na mama na ngai bakufa. Na na moto akolandela nga azalaka te yango na bakanda na namela na nga drogue mpo ebungisa nga idee wana. Eloko nini esala eke oyo banomela asa eza kaka entourage kaka ya bacamarade nde baomela omwa mpe moko mpe abengi nga yaka tomela yaka tomela ata na boyi ata na boyi baforce nga na makasi mela kaka melaka omwa kaka nazwi mpe na meli mais natika na nga yango natika otika il faut kwa nzuku mai mpo natika bomi va libela na vie na nga se asi nazwi kaka mosala se ata lelo kaka asi nazwi kaka mosala kaka lelo Lapi na palo musu nakola se na lapi na mela bombe wana epesaka bino mposa oyiba e baotyo na mosala oyiba te na mosala biso oyibaka te yaya biso toyiba te soki bopenga mosala se ya bino mo bomonaka changement nde nakoma mosala neti nini nyonso kaka nyonso oyo opesaka nga na asala mosala classe nini soki na 6e primaire natanga a na saint georges. Na suka na sixième primaire mpo moto ano afutela nga minerval, papa da akufa na sikoyo na 20 ans. Omona nini? 2001. 2001, oza 20 ans. D'accord. Mai l'État azwi déjà décision ya kokanga bajeune nyonso to bao baebombe. Okoloba nini par rapport ya décision oyo l'État azwi? Ah, sœur, mpona wana, sœur, nde l'État tie makambo ya kokanga bato ya bombe, nga mpe nasepeli fort, mpo nga na posa nde balongola nga ata commune oyo, mpona tika bombe oyo. Balongola nga kaka commune oyo, seka na chance na nga commune eke na commune mosusu, na ndomela yango susu te. Na lapa va boye, lapi na ndosimela yango susu te. Oh, vraiment. Catalyseur wana eza eloko ebima ya tuyau d'échappement, esalaka soki ebatela son ya motuka ebima kitoko. Mais bino bozwa, bokotisa na nzoto, boyebi danger nango? Toyebi. Banini ebele bakufi mpo na yango. Solo, sœur, tomenga amela yango kaka mpona sentiment, mpona sentiment bacamarade ya baentourage na ngai, na sentiment ndenge esala ngai namela. Mpe nga mona bimisa mbongo na ngai, nanaki osomba, nasombaka te. Vrai komono nani? Kombo na ngai ndao Josue Kanza. Yango nabeti yango mpe ti mpe na tatouage yango, Kanza a Josue, yango Josue. Esala bino nini so obaya? So omeli yango, da yango kwiti na yango eza nde il faut bandola kaka bongo nde ndaza, il faut zala kaka boye. Kwiti nango sikoyo yango wana. Yo sikoyo bongo oloka sikoyo kitoko, ata baoloba no moto ta okipe yo. Yo sikoyo bongo omona yango kitoko fort, ozokwanza. Ozokwanza. Nani? Ya kwiti malamu etindaka biso na mabe te, toyiba te, tobotola te, nini te. Yango nde kalimaka biso moral. Sœur, yo oyebi nde tovivre, oyebi condition ya mboka na biso, Kongo na biso, nde tosufraka makasi. Kwiti nango esala combien de temps? Kwiti nango esalaka espace ya ba 30 minutes. So omeli yango, soki ovandi nde kidiba eruru, okokumela. Mais eloko moyo avandaka kidiba te. Nini nga mona na kati ya oyeba conscience na ngai ezosala. Oyo ezali dernière semaine na ngai naotika, nazotika yango. Bato ebele bazolobaloba, bato ebele bazotiesa ngai, ngai ata beau garçon, naobebisa vie na ngai boye po nini? Ebele bazotiesa ngai makasi. L'État soki azwi, aozwila bino décision ya kokanga bino, mais azwila bino décision nini? Kokanga eza mpe kaka solution te. Mais sikoyo azwila bino décision nini? Asala bino nini mpo botika bor oyo? Bon. Fatshi Béton. Mokonzi ya mboka asalela biso elo ya liboso nano tosenga epai na ye, mpo tozala na courage ya omela so eloko oyo te. Atia vie sociale na mboka, adiminue dollar, makambo na biso elekaka bien, mpo tozongela ovivre bien nde tondo vivre ba 2013 na ntango ya ex président Kabila, nde tobandaka kosimba mwa ba 20 000, ba 30 000 na bajournée. Na ntango ya Félix Tshisekedi tokomaka kosimba ba 500, ba 1000 francs. Ça, c'est bien. Merci, mon frère. Tosukisa na yo, hein. Yaya. Yo namoni oza mwa propre par rapport ya ni ya ndeko. Yo yo bo ya bombe. Namelaka bombe. Mais yo oza propre boyo, osokola? Nasokola. Na mai te, eloko yango. Elingaka mai te na bato nango. Soki osokoli, esalaka nini? Ya bato mosusu balingaka mai, ya mpe na mosusu elingaka. So ekuta o déjà olingaka mai te, ntango omela yango olinga so mai te. Ntango okuta odia, ozalaka propre. Ntango omela yango, ozalaka propre. Omi komela bombe, bosimba machette te, boza bakuluna te? Te, ngai na nasimba machette na vie nanga te. Nasengaka, asengaka comme ça, biso babisengasenga na nzela, koyiba. Omona bamama, bato baoteka na bacoin. Sengasenga motu tu na nzela, otika leka te, onosenga ye kaka. Soki koyiba, sans vous mentir, nayiba pa ya biso na ndako. Na libanda nayibaka te. Tellement nayibi mpe trop na ndako, mama na papa balembi nga, batiki nga libanda. Olala wapi sikoyo? Nakomi kolala libanda na balabala, place nyonso pongi ezwa nga na olalela. Sikoyo l'État ndenge azwi bino décision okanga bino boye, olobi nini? Nde azwi décision akanga biso bato babombe, sœur, bombe oyo mpe mpona kotika yango ya très difficile. Ozala facile pona omela mais kobima na monde oyo ya très difficile. Osala na biso cercle loso natiki bombe lokola nakosi yo. Osala mais loso natiki bombe oyoka nga naza mama yembo. Ebelisaka sœur okobela na niveau moko oko risquer pe okufa. Bombe yango kotika yango. Nase obela na ba ko soigner yo. Toza na bandeko na biso baolanda biso à travers ba poto balingaka bino boza ba frère na biso ba congolais oyo abi ke non ata obeli ya kosoutenir oti na monga kisi mais à condition tika yango. Oui sœur na tika po nabeli trois fois pona maka trois fois pona makambo natikaka te nazongelaka père na biso abi trop so nde ozongeli bongo so obeli oya so na ndako na nga te nalinga natika mais so natiki moto oyo amoni apesa nga traitement nazwi traitement natiki yango natiki yango mpe libela mbala moko. Merci beaucoup bato ebele bazalaki kolanda bino bokoloba nini na mot de la fin mpo boloba na bandeko na biso ba diaspora oyo baotala bino. Sanga eloba ya loba boye mokonzi ya mboka classe kaka tie kaka mpona bana primaire ofele bongo babiso toleka primaire biso ndeti ngai na na mposa nazonga classe natanga mbongo eza te natanga ndenge nini ngai nde boye na kuluna te nasimbaka machette te motu to ayebi banda nakomomela babombe ovi nanga ekomaka boye naa na besoin natika bombe mpo ngai atika bombe nazonga nde classe ngai na besoin nde nazonga nde classe nazonga classe nazonga mpe chez biso. Olobi? Okimiso na ndako napesa ndako na bino ezala su te omifaza. Ça c'est bien.